Waouh, waouh, waouh. Shalom, shalom, bien-aimés dans le Seigneur. Partout où vous nous suivez, soyez bénis, bénis abondamment. Bien-aimés, nous sommes là, on court derrière le temps. Vraiment, la Seigneur Bolimbisi, pour toyer un peu en retard, tout coûte un embouteillage, mais topé Sinzambe, merci. Waouh, on a un koloba Nzambe, topé sayo nini. Waouh, on a un kolobo bongi na lokumu, Seigneur. Tu mérites d'être loué, élevé, adoré, Seigneur, pour ton amour. Zambo asali ete tokoma sumu kona lelo na émission na biso bien-aimé femme de ministère avec votre bien-aimé évangéliste Geneviève Poto. Bien-aimé nalingai ko remercier Nzambe d'abord na ba deux journées na biso auto pasaki le 30, le 29 et le 30 octobre na pesi Nzambe merci makasi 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 pour être ayeba ki ko visiter biso réellement. Nous étions bénis avec la présence Yamosai Nanzambe, évangéliste et pasteur Gershom. Zamba monayo amonayo, vraiment, waouh, Mosai Nanzambe. Ozaki pe ali pamboli pour nabiso. Vraiment, ozaki li pamboli, sans te flatter. L'église vraiment pambola maki. Na présence na yo, pe na deux journées, na makamuzamba sali. Tozongi seli moko lokumu bien aimé. Yako commenter mingi yate tellement na retard. Nalingana meka mwa koyebiso nzamba sola kina biso ezala na kata ba vi na biso moko ezala pona mboka Congo ezala pona tina na batan o tozo lekisa ezala même na ndenge batu bazo kufa na communauté. Le Seigneur nous avait vraiment visité et il nous avait parlé to mona ki nzambe kolobela biso di tikotak aza merveilleux pe akangola ki abikisaki toye apona kokumisa e kolobeta aza fidèle. Tango alobaka to kuta nezalaka pamba te bien aimé tango yo yo ka makambo boy sengel na yo o rejoindre biso to ya to sangana ensemble nde moto na biso epela liboso na Nzambe nalingi pe ko yebisa lisusu merci à toute personne oya utaki musika oya yeba ko assister biso na kate église et la grâce divine tika Nzambe ayeba komona bino vraiment Nzamba pambola bino bandeko nyonso bosangana ki na biso tozo kende kopesa pe merci pour natina na église ya ngomoko mbaliboso na pesa pene église la grâce divine merci na télévision batu nyonso yo wana basali ya kati église la grâce divine nzamba mona bino nzamba mona bino nde bomi pesa ki na kata musala botika ki évangéliste je vais basala ye moko te bino pe boyeba ko tcha loboko na bino tozalaki ensemble Zambe wana akanisela bino na musala nyonso bosalaki apambola bino penza makasi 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 nazo pambola pe ba musicien na pamboli papa na biso Jean-Claude Ngandu Zambe amona yo papa ozaki li pamboli pona biso Zamba pambola lisusu wow wow frère Dédé Ekofo Zambe amona yo na louange na adoration oyo memaki biso na présence na Nzambe frère Dédé Kofoza penda li pamboli po na communauté et Seigneur communauté soutenir yo na yaki kutu na basidi na yo awa na kolobela ngo sima Nzambe vraiment apambola yo lisusu bien aimé na yebi ko pambola pe lisusu ba serviteur de Dieu et les servantes de Dieu ba o nyonso pe bazwaki invitation o bayaki ko sangana bango na biso bien aimé na lingai kolobela pe lisusu pona tina na mama tete oya te akape a na télévision na yebaki na kopesa ye invitation merci pour na ko répondre na invitation wana mama tete batu bakanisaka neti toza ensemble te na linga ko talisa église corps du Christ que toza ensemble basali toza ensemble bien aimé soki muta banda kote yo banda ye oyebi tangu na talaka Yesu Kristo na ekulusu mokonzi monene andima kotikala nu po biso tobika amikitisaki mpona nini te biso mpe tozalaka na komikitisa ntango omoni ndeko moko to mosali na Nzambe moko azobanda yo te banda ye ngala bandaki mama tete mpo asepelaka babenga ye mama tete na kati ya ministère nde yango nazobenga korespecte ndenge ya loba bien aimé toza les femmes et les hommes ezala bamama oyo bazalaka mpe na kati ya mosala na Nzambe bao bakotambwisa église bao balingaka mpe babenga bango bamama to bamama pasteur me ngai nabenga makalanga évangéliste Geneviève
na ndenge oyo nga na mona nzamba bengi nga na sepelaka na benga mabongo mais ça batu mususu ba mama mususu azana ye alobi ne mama pasteur alobi na ye pe mama kaka ya pamba nzamba pambola pe omona ka ba papa na biso bango bayaka na bango ba hotel lo banzambe na kota ba papa oyoka bango ba éminent homme de Dieu ba présentation na bango et ils savent bango ba s'introduire en tant que tel pour ete ba yebi nzamba bengi bango ndengwana nga pende na yaka nzambo abengi nga évangéliste Geneviève na se présentaka lokola ndengwana bien aimé na hésitation te po na yebi nanyo na za na yebi ninyo nzamba bengeli nga azomona nga ndenge nini azobenga nga évangéliste Geneviève ko bakisela nonga liboso te o ko tshela nga o international te na lingi nga za évangéliste international te na lingi pena za mambe évangéliste te na lingi za la kaka tout court évangéliste Geneviève ndenge nzamba bengeli nga nzambe apambola bino toza ensemble bien aimé ezala beaucoup de femmes au baleka na télévision on a benga tazate na encourageara toujours les femmes au baleka na télévision na benga kata na libanda pour na encourager pour na kolobete toza ensemble to pesa ka image mbala msunetio bayoka na te to yoka naka tozo mikitisa ngala mona so baninga te na ubanda yo po il faut to mikitisa to tambola na kati ya humilité na linga pena yebisa lelo lisusu merci na ba partenaire na biso nyonso soki na yepe lelo awa eza pona yo partenaire parce que évangéliste Geneviève azo suki se mission lelo nazo kata émission na nga oya femme de ministère nazo zonga na ndako Yesu nga na suki me Yesu asuki te soko za na besoin maloba biso to teaka landa biso bien aimé l'église oyo eza affiché awa to za la Glidon Community Center 75 Ragland Road bomoni ba adresse moyen to kota la ba détail ezalité ba partenaire na nga nzambe amona bino bokamwisaki nga na lingi bino mingi tika nzambe na lola a se souvenir na misala na bino nazaki mba muso mwana fandi boyo na komona ndeko moko ya mwasi akobenga nga koyebisa nga na uti kotia 70 livres na uti kotia 50 livres na uti kotia 20 livres boza kolekela nga eza kutena mususu aza na province na yebisaki nazokata alregetaki mingi ya lobi ato kati oya ngai bandaka kozwaka muke wana na bandako tia sala na ngata musala mususu ponga na yebi importance ya soutenir œuvre nzambe mususu pe zali je crois ndeko Sylvie oya pesaki ngai ya sukawa auti ko tiango na fin du mois o alobi ete vraiment nga nazoka penza mawa po mbongo nga na tiaka so na tie nzamba osela nga toujours bikam soki na tie nzamba aomimonisa na vi na nga kokata kaka boye napesaka lisu te ayoka ependa pasi nalobi te eza likambo ya pasi te moko nzamba opermettre tozonga nde tobaka toujours Olive TV eza ndaku na biso bien aimé tokopesa mpe mbote na pasteur Joël en tout cas ezalaki privilège mpo na ngai kokutana na pasteur Joël en Olive TV to travaillaki ensemble nzamba mona yo mosali na nzambe nzamba kanisela yo na bolingo na yo na nyonso oyo yo zali kosala bien aimé ta bato kwa pasteur Joël la parole de Dieu vandi mais ba vandi na bandao biso pe toye na liloba tozokende ovanda na bandao po soutien eza pena makasi te tala ba ero biso tolekaki eza ba air de pointe eza ba ero ezokute biso pena mbongo bien aimé moyen to continuer po makoki eza lisusu te me biso tosuki nzamba suki te azo continuer mpona bapartenaire bien aimé na linga nalakisa biso oyo ezali CD ya frère na biso Dede Ekofo bien aimé CD oyo banzembo kitoko makasi oyo akozala mpe na besoin yango mpona kosomba akoki mpe kokota na mipesi na nga moko mpe natekela ye mpe basidi yango mpo tocontribue na mosala nga moko nazwi 10 partenaire nyonso nazo lancer appel mpona bapartenaire nazo lancer naza na niongo na bino nzambe oyo bino bokanisa ye kosalele na kati ya mosala na ye awa bien aimé ere nyonso partenaire okolinga obenga nga telefone eza polele mpo na yo nabondela mpo na yo oza na likambo associe nga mpo na bolingo nolakisaki kosoutenir biso na télévision bapartenaire mutu nyonso apesa mbongo awa mutu nyonso asoutenir biso ntango toya awa naza wana ere nyonso benga nga so oza na likambo associe nga na prière tosala no prière alors naokoloba ke bapartenaire bokotinda bato nyonso wana basoutenir
bokotindela nga adresse na bino nasombeli bino DVD oyo nakopesa nakotindela bino moko boyoka banzembo ezaka bien aimé bokopambolama kopambolama nga mutu na garantir bino naka mutu na flataka te so namoni makambo wana ya malamu te na bakaya malamu te mais so na garantir bino non frère ana eloko ya nzambe apena lipamboli mpo na communauté nzambe apambola bino bien aimé nalingai naloba boye avant peut-être nasukisa les plus beaux cadeaux nakopesa bino lelo eza na te ya bino liloba na nzambe bien moi moni ntango nauti koyeba ke pasteur Jovel aza koya ye na liloba moko ya puissante liloba moko ezofungola nga mpe nazomema liloba oyo eza ya barévélation bien aimé oyebi nakozanga nyonso me nakozanga liloba oteya te parce ke nabengama mpo na teya maloba na nzambe na créama mpo na teya liloba na nzambe le plus beau cadeau nakosukisaka bongo te fo na teya liloba moko ekoimpacte lisuvi na yo nazoyeba su mosali na nzambe moko monene babengi ye pasteur Christ oya kilome azako loba toujours what God want to give you is not money. What God want to give you is not healing. Is the word of God in your spirit. It will make you what he's talking about. Alors bisoka ko peso liloba to yaka na liloba bien aimé ezala bandeko mususu o to kutana banga so epsanga wow you the evangelist Geneviève nga binga abi malobo tera mkomsule ko banda ikako zo te baso pesanga ba maloba na teya mukolo anu tera sur boy e bouleversa ka vinanga na kutena papa moko so papa Philippe abi mateo tera sur les damas n'a pas la force mais force na bango eza na rocher abi mateo on etika na mutuna nga oui bien aimé tika liloba auto terre etika na kata esprit na yo ekomama na esprit na yo liloba wana ekosala ozala oyo nzamba lobi ozala ezala nzela liloba na nzambe bien aimé tokende ko partager na yo eloko moko na lombangu vraiment soko kolingo tindela biso texte message ba numéro na biso eza wana okoko tindela biso ngo okoko tindela biso texte message tokosala effort boyo bakotanga ngo bien aimé na okende koloba boye to partager loko moko na Jérémie chapitre nango 29 verset nango 11 à 12 toyebi biso moko liloba oyo liloba nazo pesa o bien aimé impacter lisusu esprit na yo Bible lobi na biso na Jérémie chapitre 29 verset 11 à 12 et lobi les projets nzamba lobi je connais les projets que j'ai formés sur vous ce sont les projets de bonheur et non de malheur pour vous donner un avenir et de l'espérance. Bien aimé, totanga verset o, to yebi verset malam, Saint-Esprit sepeli, mukolona lelo, to partage na yo verset oyo. Maloba na nzambe oto uti kotanga bien aimé. Nzambe na lola nzamba bolingo. Oyo akela biso akela yo akela nga. Nzambe oyo abenga yo na kati na Yesu Masia. Oyo ndimela nzambe na lobina yako yebisa yo. Ba projet ya sala likolo vina yo eza les projets de bonheur et non de malheur pour te donner un avenir et de l'espérance. Bien aimé tikana yebisa yo nzoka nzambe oyo ayebaki yo avant yo kota libuma mama na ayebaki yo nzambe ayebaki pa lobi ce qu'il a prédestiné d'avance il les a aussi appelés nzambe oyo ayebaka yo okoya kati na Yesu okosambela okokoma mwana na nzambe okokoma chrétien alobi aza na projet bien aimé nzoka nde yo ndongo oza wana oza projet na nzambe oza projet na nzambe oza plan na nzambe wana nga nali koloba nini ntango nzambe alobi le projet oyo a formé sur toi nzambe wana atindi yo na mokili atika yo te abandona yo te atozotambola na badifficulté atozolala na litoko atozolala na carton mais nzambe alobi nayebisa yo projet na ye likolo avi na yo eza le projet de bonheur et non de malheur pour te donner un avenir et de l'espérance. Bien aimé toyebi projet wana tokotia yango na d'autres termes lokola plan oyebi mutu nyonso ntango alingi kotonga ndako na ye asalaka plan asalaka projet wana elingi oloba kaka méthodologie oyo akoposede pour réalité ya projet na ye ekoma réel soki tokotala lisusu ntango tolobi projet toloba avenir wana na kobo bango ezali destiné d'autant que les projets de Nzambe Nicolas vina biso elingi koloba kaka la destinée de Dieu Nzambe oyo akrea yo azala destinée moko pona tina na yo na lingala tokoloba mabongisi na Nzambe pona mutu Nzambe azala mabongisi ya malamu pona vina yo Nzambe abengi yo po o espérer et non
au désespéré. Na bandeli, zambo ya bengi yo pour espérer et non au désespéré. Quelle que soit ma difficulté, quel que soit ma problème, quel que soit ce qu'on coûte en ango, nzamba lobi, projet na ye likolo na yo, et longwate, et zakaka nenga kana, nzambo ya kana yebi yo, soko kozala nan, soko koma na niveau ni, soko komata nenga ni, ayebi yango. Difficulté mon côté, problème mon côté, et continent nzambe a changé, projet na ye, likola bomo ina yo. Alléluia. Na utaye koloba motongi ya ndaku abongisaka déjà plan na ye nzambe oyo atinda yo na mokili oyo abongisa plan moko mpo na vie na yo yango nazomona David alobi na biso na psaume 139 verset nango 16 alobi quand je n'étais qu'une masse informe tes yeux me voyaient et sur ton livre était tout inscrit les jours qui m'étaient destinés avant qu'aucun d'eux exista. David a yeba kiango. Alors bete mikola bomo inanga e komama liboso na nzambe. Na yeko yebisa mutu moko ete vi na yo nzamba koma yango. Nzamba yebi nenga ko posséder na vi na yo. Ayebi ba étape nini yo koleka. Tikala yebisa yo kolela na kata vi na yo eza moko pe ya ba plan ndenge nzamba zolekela pa commission na destinée na kati nango kolela pe ezali prévu ete tamoko kolela tamoko ko swamine tamoko ko bela tamoko ko mata tamoko ko kita nzamba yebi yango malamu alobi projet na ye likola bomo na yo asa établissango po etaza na calendrier nzambe na biso na calendrier ya projet ya vie na yo liboso na ye ayebi ye mutako kumba yo ayebi ye mutako mema yo balobi quand moi je connais les projets que j'ai conçus à votre faveur, déclare l'Éternel. Ce sont des projets de paix et non de malheur, afin de vous assurer un avenir plein d'espérance. Zamba benga yo bien-aimé. Oh, l'aime sozolo balanga. Mais évangéliste, je fais bazo ebate. Makamni ya zoloba. Na zole kalaba possible. Nzamango pe na yebinga. Na yeko yebiso oui. Na yeko yebiso ayebi yo. Azana projet wana likolo na yo. Eza projet ya bonheur. Nzamba bongisi makambo kitoko pona vi na yo. La preuve ane ke bien aimé. Tango zaki na Kishasa. Ozo luka banzela ko ya poto. Ozo mona teme na plan ya nzambe. Ayeba ko ya poto. Okoza na mboka Angleterre. Okoza so na mboka nini yo za. Ngana yebi na ngate. Mais nzamba eshua kite. De la même façon, à quoi échouer, qu'on continue na yo, pour accompagner na yo, na venir de l'espérance. Muto atongaka ndaku na kati ya plan na ye, ayebi ke afona tia toilette, ayebi ke afona tia salle de bain, aye bongo nzambe na lola, oya benga yo bien aimé, asi atrasa nyoso na vie na yo, ayebi ke ozala posa libala, les projets du mariage, les projets d'élévation, les projets de succès, les projets à kozwa bana, atoze kombalelo, projet nzambe, et asi atia na plan na ye, il faut zwa bana, il faut mata, il faut longa, il faut zala guéri, ayeba ki okokoma malade, nzamba sa prépara, tandi na kobimiso, na maladie wana, eza nyoso na kata calendrier, Yanzambe. Alors nous sommes des porteurs d'espérance. Moi na nzambe nyoso, aza mon memi espérance. Aza muto akumbi espérance. Na vina azo désespéré te. Atazo monezo marché te. Akoki ko désespéré te. Pour ayebi projet yanzambe. Likola vina ye. Eza projet d'espérance. O eza katina Yesu Masia. Alors c'est Dieu qui établit notre calendrier. Et qui nous accompagne dans l'accomplissement de sa mission. Na projet wana, nzambe mutabongi siango. Espérance toza nango eza sans limite. Bible dit Christ en nous, l'espérance de la gloire. Toza wana pona kozela kembo. Toza wana pona koba tozangi lelo, mais lobi na biso eza lobi ya malamu, avenir meilleur, avenir de l'espérance, ya wana ba bengi destiné ya vie ya moto. Cela ne signifie pas que nous serons épargnés par la douleur, la souffrance et les difficultés, mais qu'il nous conduira jusqu'à une glorieuse conclusion. Zamba lobi ataba souffrance eza, eza nzela zo lekisa yo, eza tonga la kata projet na yo.
pour la souffrance pèse qui prévit mais bien aimé, laisse-moi te dire, na kata ba souffrance na yo, l'amour de Dieu est toujours na yo. A tozo le cavalier à baka, bien aimé, soko ko belle la ye, parce que tant alobi na Jérémie chapitre 29, verset nango 11-12 wana, alobi na bana Israël bazaki na kati ya pasi na kati ya Babylone, azolo bete bolingo na nge as toujours likolo na bino. Makamu na prépara pour na vie na bino, na longoli yango te, na bongisi malamu liboso na bino. Atale lo bo na souffrance, atale lo bo na kati esclavagisme, mais liboso na bino bo la biso la bino bien aimé, ya malamu ezoze la bino, ya kitoko ezoze la bino, bien aimé na kata souffrance, bolingo na nzambe za toujours na yo. Projet wana eza toujours nzambe azokana toujours akokisango malgré les problèmes yango ekokabola na nzambe te. Bible lobi, qu'est-ce qui nous séparera de l'amour de Dieu? Souffrance était et qu'on péché nzamba linga yo ba erreur yo salaka o yo sala yango ko sala te nzambe atika projet no likolo na yo malgré tes souffrances nzamba kani akokisa projet na ye likolo vi na yo. Souviens-toi la vie Abraham, nzamba lobaki okoma père de multitude et ça c'est parce que sala ki erreur nde nzamba changea ki mais lokola nzamba lobaka et Abraham akozala père de malgré Sarah ebaki na ko sala pesa ye aga mais nzamba kokisa ki toujours projet na ye likolo ya bomoy ya Abraham. Les musuto ozalaka l'impression lokola nzamba tiki biso. Nous pouvons avoir l'impression que Dieu nous a oubliés. Or, il ne peut être en train de nous préparer na ba makambo malamu. Nzamba bosani biso te bien aimé. Na mona batu balala na ba carton na Kinshasa. Ozo seke alali na carton moyebi lobi na ete. Bien aimé muto sekota yebi lobi na ote. Lobi na yo kaka nzambe muto ayebi yango. Oya bongisa liboso kaka ye muto ayebi yango. Bien aimé ozo tambola na mawa, ozo tambola na malade, ozo tambola na boye. Mais projet la nzambe, likola bomo ina yo, eza projet de paix et non de malheur pour te donner un avenir et de l'espérance. Avenir ou eza plein d'espérance. C'est qu'à venir, bien-aimé, à venir les liboso, tant qu'on s'accate na Yesu et de l'espérance. Dieu a déjà la chose qui te demande d'espérer. Nous avons bien-aimé le quoi la tanga qui awa, na psaume 139, verset 16. Nous avons bien-aimé, asi ayeba qui déjà, calendrier na yeza liboso bon moinaye. Ayebi makamnyoso bien-aimé. Tant que biso ke makamba malamu azoyebi sa Gédéon vaillant héros. Gédéon azondima te me nzambe mutu ayebi yo. On alingaka nzambe oyo. Nzambe akwayaka na biso bien aimé. Nzambe ayebaka encourager biso. Ato ozoleka na pasi azoyebisa o va de l'avant. Azo encourager pour ya ayebi yo koleka yo moko. Ayebi yo koleka bato babwaki yo. Ayebi yo koleka bato bazoseka yo. Azo ko encourager pour ayebi makambo ya bongisa na vie na yo. Ye moko promettre yo soutien na ye. Ayebi okokoma ayebi ya malamu kozwa nzamba azokwar na yo ayebi ke soko continue kondima bien-aimé okokoma na projet wana le projet de bonheur et non de malheur. Un avenir de l'espérance. Nautaki koloba nzamba bengi yo désespéré te. Pourquoi désespéraka? Liloba nzambe ebisi yo désespéré te. Pourquoi yo désespéraka? Obengami po désespéré te. Nzamba sasa la plan kitoko. Plan na ye liboso bien aimé abongisaka Jésus ana mokilio akufa pona kopesa biso bomo. Tant koza kati na Yesu. Siko projet ya nzambe wana ototangi yango na Jérémie 29 verset nango 11 à 12. Po ekokisama na vie na yo, tu dois être en Christ. En Christ, il est le seul chemin memo vers ta destinée. Libanda ya Jésus, bien-aimé, destiné malamu ezate. Libanda ya Yesu, destiné kitoko ezate. Metango zakati na Yesu, ozana destiné moko ya malamu. Tu as un avenir meilleur. Na eko rassuré mutu moko, oya zolela, oya zomona neti nzamba tikiye. Non, Dieu ne peut pas t'abandonner. Dieu ne peut pas te laisser. Nzamba yebio aggrava na pomme de main na ye, oza tout le temps la maboko na ye. Projet nzambe changer te pour na vie na yo, oya kana ko sala. Eza batute bako pekisa ye pour sala na kata bomo ina yo. Alléluia. Jésus, tango asa bongisi Yesu, abongisi makambo malamu, abongisi ba bien, héritage kitoko kati na Yesu. Tozana héritage kitoko kati na Yesu. Yango les photos sepelaka. Yango na toko désespéré te. Po toza kati na Yesu.
ba promesse nyonso eza ya biso héritage ya kitoko topartage yango na Jésus tobengami to désespéré te tobengami to croiser les bras te tobengami to yoka makambo bato bazoloba te me totala ekulusu bisika wapi nzambe abongisa ya malamu mpo na ntina na bomoi na biso. Alléluia. Dessin en nzambe na vie na yo bien-aimé eza dessin ya malamu na ngai na pambola papa na ngai Joboke nzambe pambola yo papa Joboke yo na mama merci na confiance na bino pe na amour na bino boye bayi kolakisa biso nzambe apambola bino makasi. Alléluia. Ba étape yo passé pour koma la destinée na yo Yesu ndako simbo na loboko Yesu ndako simba yo na loboko bien-aimé pour koma bisiko ozokende tika ete tango nyonso oyebisaka ye na sarande na maboko na yo na mitiki na maboko no Yesu memanga na banzela na yo papa banzela ngo yenda yebi na nzela molimo mosanto Saint-Esprit yebi bisika nya ko yebiso tya lokolo awa ko chiate landa koto po babile le chemin mutu nyonso akotaka la chemin na ye bien-aimé akomaka po azanzela nzela la yo nzela na nga po tokoma bisika tozokende po toyeba kozwa avenir wana meilleur po tokoma bisiko ya bongisa po na biso. Alléluia. Nalobaki eloko moko te eloko moko te souffrance na yo te kaboli na bolingo nzambe mbala musu yo zokanisa bongo olobi nzambe atiki nga po na zobela nzambe atiki nga po na balite nzambe non bolingo nzambe ko mesura ngo na biloko ya mokili te. Dieu t'aime et il continue à t'aimer bien-aimé azo elinga yo bolingo na ye eza inséparable immesurable ce Dieu bien-aimé asakrochaka ata na bolingo nzambe tango moni batu batiki yo tango moni mutu azopesa solution te accroche-toi de l'amour de Dieu ozo banzambo loba o tikangate nazondima la situation nakobima trou nakobima nalobaki ato sala berere ko vendre berere wana te telema kende ato sala berere nzamba ko utiliser ka les mêmes erreurs oyo sala po yeba ko pistonner yo. Wow. Alléluia. Nzamba yebi chaque étape vie na yo ayebi livre vie na yo ayebi chaque étape okolekana nango ayebi ndenge nini okotambola ayebi ndenge bato bakochola yo ayebi ndenge bato bakofinga yo bien-aimé kolanda bango te nateyaki mateya moko ande bautaki kotia nga va na banda o nalobaki athlète tanga azokima ata na pembeni baofinga ye bazo batala mutu bien-aimé azotala bango te focus liboso po ayebi eke azokima po azwa couronne oyo ezozela ye liboso. Il est le chemin. Nzelaka moko. Yesu Masia. Nzela na biso. Nzelaka moko bien-aimé. Nzambe, Dieu nous accompagne à accomplir son plan dans notre vie au travers de difficultés. Nanzela ba difficulté wana bien-aimé oyo zo le kalango nzamba zo taye nzela na yo pokota okoma na kata destinée na kata ba souffrance wana na kata ba difficulté wana le Seigneur est en train de travailler la parole travaille prophétie zo travailler ezo kende vers terme nango ezo kende ko kokisama oya loba na yo nzambe wana ko kokisango au nom de Jésus. Au nom de Jésus, na prié pour na yo, muto ozolela, ozomwa lokwa nzamba tiki yo, bien aimé biso pe to mona kango, na ndima ite na kozala un jour na mboka oyo, wapi visa bien aimé, na zolela, mais nzamba yebaki ke lokola sia loba, na kokoma a pona teli loba nzamba, ayebaki ba moyen ni na ko utiliser pona koma bisika o naza. Oh na yeso ko regretter te. Na yesu ozala droit ko désespéré te na ebite nani nazoteya na après-midi ya lelo na butu ya lelo na ebite nani onga na nzamba tindinga na ya kolobela ye na ebite so eza nani. Alléluia. Ndenge moko mutu azalaka na rêve o na rêvaka nazo rêver na somba ndako nazo yoza projet nzambe nzambe bazo rêver na nzela na yo ndenge ni na sala na nzela na yo ndenge ni na tombola yo nzambe pe na place na ye bien aimé azo bongisa azo tala banzela ni ya kolekala nango azo tala ko chelo batu bien aimé okomona ka na vida o bien aimé makambo yo kanisa kite ekomi kokoma na taya nzambe eza na taya mutu te na temps na ye moko nzamba sala ka makambo nyonso na vie na biso selon le temps. Ata Jésus-Christ il était Dieu. Mais ça là qui m'a ramené à bien aimé.
tant oyo kokaki, tant nzamba bongisaki, pour eta sala, yangonda yebaki na ko sala. Bien aimé, ne précipite rien. Quand vous les l'autre côté, ce qu'on voit la bien aimé, ce qu'on voit là, et ça l'on a un zambété, on forcer, bien aimé, plus on forcer, ils ont commencé sous hard, ils ont commencé sous very hard. Pour être ça taille en zambété, zambazana tanaye, on y a ça la makambu, et il va comme marcher comme si dans la roulette, na kimia nyoso. C'est pourquoi nous devons nous laisser sous sa direction. Lui seul sait ce qui est le meilleur pour nous. Et lui seul peut accomplir son but dans notre vie. Naeb sa mutu moko ozo kende vers destiné na yo. Makamwala ozo mona wana ozo douter na ngo ya ngwana ka nzamba zo utiliser pour même na destiné na yo. Pour même na destiné. Oyo zo kota doute wana ya ngone nzamba zo travailler na ngo pour na kokomisa yo bisika kana okoma na zo rasiro okokoma na kombo na Yesu okobota na kombo na Yesu ba monkeri nyonso bazo seka yo pour nzamba zo bongisa ba mapasa liboso okobota okobika na kati na destiné nzamba bongisa na nzela na Yesu Kristu qui est notre absolu destiné ete abongisela biso soko za malade na kati ya ba mercredi na ye ozala guéri bako fungoela biso ligne bien aimé. Je sens l'onction de Dieu na bonde la pona tira la mutu moko bien aimé to s'accorder na ye to ebisa nzambe papa tozo leka vers destiné papa yo ko sakate tozo chela yo motema nzambe to chela motema Yesu to bi ko kokoma na biso okokoma okosakate okosaba ba ya liboso te okokosa ndengai te papa ta ba difficulté na zana ngo papa bisika o naza kono nazo ndima teke na kokoma mais nazana ko ndima la kati ya oyo lilubala yo oyo lobi ko za toujours na plein kitoko pona biso projet de paix pour komisanga bisiko ngana lingi kokoma Jésus nzamba bossa na yote nzamba yebaka toujours ko se souvenir na yo bien aimé nzamba bossa na yote mutamokili ako bossa na yo notre Dieu n'est pas mutamokili nzambe na biso mutamokili te appelle bien aimé to ko s'accorder na yo nzamba la kayoni alaka yo ko bota nzamba la kayoni libala zambala kayoni ozochele motema na nini soko ozochele motema na ye kwa encourager yo molimo mosanto atininga na yebiso o désespéré pour un avenir meilleur aux un avenir de l'espérance muto sekote muto chola yo te tant que ozomela makolo na ye avenir no ezaya meilleur kati na Yesu Masia Alléluia. Il est merveilleux ce Dieu, il est merveilleux Jésus. J'aime Jésus. Bien aimé, to bande ko yebate, tangu to yekat na Yesu Masia. Et lelo to ko zape bato a côté le mapo te ali lo banza. Nzoka nzamba préparera destiné malam pour la vie na biso. Bien aimé, ozana destiné qui toko. Ozana plan merveilleux, oza plan ya nzambe. Nzamba bongisa yo pona makambo mine, makosala ngo kaka na yo. Akosala ngona mutu mususu te akosala ngo kaka na yo mutu mususu te po makambo ngo ayebelo kwa chakati na yo obi nzamba luka ba forte nzamba luka ba faible bato baza faible baomona na faible po ya yebi azala capacité ya kokomisa ba faible bakoma fort yango azo croire na yo yo siko ozo mitala ozo bakaka ngai oyo nazo ndima te bien aimé ndima Alléluia. Ndima nzambe na biso azwaka bato bakoka te azwaka bafort te po aloba ete non nazalaka déjà fort nzambe ayaka koluka nga na kifort na nga mais nzambe wana azwaka bafaible azwaka bato neti tina te azwaka bato babwakama bien aimé po ayeba aza na bakoki ya kobongisa bango ya kochange bango po etatelemisa bango bato bakamwa balobe to eza la main de Dieu oyo eza loboko ya nzambe. Alléluia. J'aime Jésus lobaka la bombo na yo lobi boye qui me séparera de l'amour de Dieu?
Tant que tu as verset oyo. Ezalaki adoration ya David. Adoration ya David bien-aimé. David azokende ko louer Nzambe. Azokende ko pesa ye merci. Na psaume wana tolobaki psaume 139 verset nango 13. Verset 13 tina 16. David azokende ko adorer Nzambe. Alobi osali ngai créature si merveilleuse. Nazokumisa yo Nzambe. Po mikolo na nga avana botama. Osi oyebaki yango. Osi otiaki yango. Nakozala nani? Nakosala nini na mokili? Nzambe asatiaki nyo sopona yo. Okozala nani na mokili? Pe okosala nini? Pourvu ko oya kati na Yesu. Na utaye koloba na masoni yango lisu bien aimé nazo beta sete destiné no po ekokisa ma faut ala dans le Seigneur en Christ, non dans l'église. Non dans l'église, mais dans le Seigneur en Christ Jésus. Pour être makambo nyonso bien aimé, ezokokisa makaka en Christ Jésus. En Christ Jésus. Wow. Nzamba za malamu. Nzamba za malamu. Nazo pese merci. Nzambo ya sungi biso. Na ba effort consenti. To ya katangu nyonso na Olive TV awa. Po to ya ko partager maloba nzambe na mutu moko. Nazo zongisela ye gloire lokumu ezaya ye. Kembo ezaya ye. Machanjoli ezaya ye. Nzambo asali biso ngolu bien aimé. Ya ko zala na tangu nyonso to zalaki awa bien aimé. Tika nzamba pambola yo. Tika nzamba mona yo. Tika nzamba salobolamu. Bien aimé, tombe la téléphone na ozela, to s'accorder na yo. Soko sentir ango bien aimé, lilobo ezo concerné yo, tango ma ezo ningala, tango molimo mo santa zolo ba bien aimé, tombe la téléphone na yo. Ezande yo na ekolobela na poko alelo, ezande yo nzamba zo adresser na poko alelo, tika nzambe ayeba ko pambola yo. Eza frère JP, bonjour évangéliste Geneviève. Adresse nanga ya ngo parti oui na kotindela yo o soutenir musala oyo frère JP na kotindela yo sidi oyo oyeba ko pambola ndaku na yo malobo eko bimala kata sidi oyo yoka yango penza avec attention eza malobo eko pambola bomoi na yo na moni ndeko ko yemba penza wow. Tu vois vraiment, il est en train de chanter avec tout son cœur. Azo exprimer vraiment oyozo utakat na motema ne pour adorer Nzambe na ye. Alléluia, Dieu est merveilleux. Le Seigneur est merveilleux. Notre Dieu est merveilleux. Nzamba za malamu pour la bavi na biso. Nzamba za kitoko pour la bavi na biso. Nzambo a se souvenir na biso. To utai ko lexata moko kitoko. To lobete Nzambe azo se souvenir na biso. Nyoso biso to salaki. Nzambe oyo bien aimé. Alors bien a oublié les services que vous avez rendus au sein. Nyoso bino bo sala na kombo na nga. Il est le meilleur rémunérateur. Nzambe na biso a meilleur rémunérateur. Yango na courage il faut servir Nzambe. Salela Nzambe bien aimé. Travaille pour l'œuvre de Dieu. Ko travailler kati Yesu Masia. Ezaka te hotel liloba Nzambe. Misale ze belé. Alobi na ndaku na papa na nga. Il y a plusieurs demeures. Misale ze belé bien aimé. Pona mo sala moko yo bandako sala. Nzamba mona ona musala wana. Nzamba kuta na musala wana. Musala wana ezala ekanise le pas Nzambe. Nzamba se souvena kana yo. Po etalobi l'ouvrier mérite son salaire. Tango zana likambo. Nzambe ako se souvenir na yo. Ako se souvenir na yo. Il est notre Dieu. C'est lui notre rémunérateur. Nazo ebalisu bien aimé. Mukolo moko nazo tambola na mawa. Nazo tambola na mawa. Na omona kwa Nzamba tikinga. Na omona kwa suki. Na omona kwa Nzambe isu ezate ya kobimela. Mais Nzamba zo kende koyebisanga. Alobi les projets. Bien aimé benga en direct na télévision. Olio benga biso boye na téléphone. Benga biso en direct. Ceux qui vraiment ont besoin. Tu es bako bonde la pona yo. Na ebite suri line zo leka. Yo benga biso to bonde la pona yo. Nzambe oya bengi yo. Azana plan kitoko na vi na yo. Destiné na yo na bomo ina yo. Nzambe asala mabongisi ya kitoko. Pona kopesa yo avenir meilleur. Na lobaka notre Dieu c'est un père responsable. Dieu nous a jamais abandonné. Ndenge moko yo papa na ndaku na yo. Obongisa kama malamu pona bana yo. Tomona mindele na mboka oyo. Azana compte bancaire na ye. Asia bongisa na bana na ye. Alobete mwana ngatanga olingo bala. Akozana besoin ya ndaku. Akozana besoin ya mbongo. Asia bombela ye déjà. Et bon notre père. Alors si vos papas
qui sont plus méchants que moi. Si vous demandez un pain, ils ne vous donnent pas un poisson. À combien plus forte raison, Nzamba bomo, bosenganga. Bien aimé, benga to encourager biso. Benga encourager biso. Benga, attention, benga pour la prière, benga encourager biso. Matéa to ya kote ya yo awa bien aimé. To komi na tango to sukisi. Biso to encourager yo bien aimé. Encourage nous aussi. Na butu na moi tozo ya apo na koleso liloba na Nzambe. Tozo leso liloba na Nzambe. Na yoka ba témoignage na batu. Na koma na millier moko na Canning Town. Oh ba mama moko ba yambanga ba lobi to landa kayo. Matéa no esunga kabiso. Tika Matéa esunga yo. Tika molimo na Nzamba sunga yo. Tika ete liloba na Nzambe. Omoni Nzambe na biso Jésus Christ. Bien aimé ayeba ko louer liloba na ye. Koleka même ba miracle. Nzambe ye moko azo louer parole. Parce qu'il si Marie. Marthe, tu t'inquiètes pour beaucoup de choses. Mais Marie a choisi la bonne part qui ne lui sera jamais, jamais ôtée. Alléluia. Toyambi yozana lino bengi biso wapi kombo la yo nani olingi koyebisa biso ni bientôt sala ni. Allô, bonsoir. Na bengi bino na Londres. Amen. Na lingi bosambela po nanga naza na problème na ndako nanga na madame nanga. Na lingi prière na bino soutenir s'il te plaît. Amen. Kombo nona. Frère Dadi. To bondeli. Nzambe na yebi kotika frère Dadi na loboko na yo. Nzambe soki yo kosunga eta zana mosusu te éternel Dieu. Papa to ye na trône ya grâce papa. Na faiblesse ya frère Dadi na mwasi na Nzambe. Kosenga secours, papa, lobi, tu es un secours qui ne manque jamais dans la détresse. Papa, na sengi grâce na yo likola bomo ine Nzambe. Qui dit ça ngolu papa, oye kokoka. Na bomo ine po ete ba ko traverser ba période difficile o. Koloba bima ba longi po baza déjà ba longi. Ba déjà kati ne longa Nzambe. Ba baza kati no Yesu baza koleka ba longi. Kolo longi saye. Kimia papa, pesa compréhension na foyer na ye. Na bondeli pe na déclarer ngo na kombo na Yesu Masia. Nzambe apambola yo. Amen, ma sœur. En tout cas, continuez à croire et pas dans Nzambe, à kotika foyer na yote, à kotika yote, papa malam, continuez à croire na ye, continuez à tirer dans Nzambe on a motema, la kisaka ozala mosusute, tika ya ko kisa volonté de la vie na yo, à l'acception prière à notre Père, alors que ta volonté soit faite sur nous. Amen. Que ta volonté soit faite. Oko kata na yo ndeko, po to kompea na suka, to komi vraiment na suka na yo, rappelez les sous bien aimé. Batu oyo bakolinga kosomba ba sidi oya frère de Dieu kofo bien aimé okoyo kozwa numéro danga yo partenaire ko hésiter te ato pesaka une fois o sema kaka une fois ko hésiter te ko banga te ezelo ko banga te babi l'amour bani la crainte ozo poussa liboso Nzambe ati biso to représenter to lobila bino makambo ya kola alobela bino Nzambe na biso aza amour bien aimé tindela biso adresse na yo toko postele yo sidi oyo ngamona sombi on mbongo na pona pambola yo na kanisa yo partenaire tellement toucha ki motema na nga mingi oyeba ko reconnaître loko yo Nzamba chekat na biso tango tozoya koteya yo sepelaki pe oza kozwa un plus e yango oyeba ki ko semer na kati ya bilanga oyo tindela biso tokoyeba ko pesa tokoyeba kotindela yo na adresse na yo Nzambe apambola bino tozana na minute 3 minutes bien aimé pour ça otika bino te mais qu'est-ce qu'il faut faire bino bolingaka obengaka en cachette tokuta na nzela bozolo oliloba bien aimé siko benga eza bato belele mso yebi asambelaka quelque part azobanga koloba mais Nzambe amona bino